Kasai Nzando, Kasai Nzando Comex, direct direct toleka. Eh, ba receveur awa bozobelela ke bozokomisa biso ntina suka ti esika tozokende. Toboyi awa bosukisa biso na nzela, mpo bokomisa biso na destination na biso tozokende. Kokitisa motu na nzela te, bino bozalaka ndenge wana, bozobelela ti tokokoma awa na baembouteillage oyo eza awa na bafeti oyo. Naboyi okitisa biso na nzela, ifo nakoma esika ngai nakokende. Eh, oyo eza motuka express te, eh. Oh, biso tosuka na embouteillage. Oh, so bongo fozwa no moto mama. Kasai Zando tete moko, Kasai Zando. Eh, papa na nga, ata yo moko pa receveur, totondi deja atu tofinani awa. Bato oyo ozolinga obelela sikoyo, tokomema na yo, tokosala ndenge nini? Biso osi totondi, démarre motuka tokende, tosi tokoki awa. Ozobelela belela, tofina na ndenge nini? Ah, mais tikanga sa mosala na nga ko, mais oh. Ya nini? Ve nakitaka awa na Limete, naka na 1000 francs. 2000 francs, petit transport eza 2000 francs. Yaya mule, mata mata tokende mbila mawa ya na faux tête. Toleka toleka, sere sere wana faux tête, toleka. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.